Mobali na ya Zack Star. Mobali na ya yebala mokili momima. Wana mwana mo Zack Star. Mobali na ya Zack Star. Mobali na ya Jeta Baoba. Oh champion du Congo. Akwesi Jeta Manine. Akwesi Baoba. Akwesi Koe Mobutu. Mobutu akwesi champion. Ide de Kude. Et puis bateau va kozana bazemi faut balongwa ko bazemi ko kwea to ba se ba règle na bazemi faut na musika baza la kutu musika ata 200 mètres abobeti mboyo ba ozala te jour bobeti mboyo kutu na sengine pe aza la kutu te po eoza mabe makasi alors bon faire la gare te de la haute d'ailleurs champion Kofi bon faire la Kofi ça peut être un sujet vraiment. Ça doit me choquer, tu vas nous montrer. Mais on a sa spécialité là. Parce qu'on appelle tout le bani l'entraînement karato et ça peine un spectacle. Oui, on a besoin de kisi, besoin de kisi. La kisi besoin. Voilà. On a messana ko mona ye ba publier ye akufi. Mais ça ne loko oyo na ye ko comprendre avant na mona ba publication na eloko wa yebisanga. Tango ba yebisanga ke dingwa kufi nazalaki abanda 21h lobby. Si on a la lité, bandera bandole la carte. Ça fait mal. Mais est-ce que tu vois champion lobaki qui avant que Kofi et Bembinaye et la tête. Et Bembedingue pour la tête parce que et dinga banda ko lobama mwana na kanda. Parce que to banda ko mona mingi on dirait gouvernement na biso azopona ba discipline ya ko soutenir bazobo sana que non ba discipline nyo surtout et dépendra na département ya sport et loisirs bamaka mosusu via banda ko lobango banda ko loba pona kanda kufaka na kin honneur na tse na kisasa et tous na banda mboka to mona loko zo sala teste ba hôpitaux ezaliao ba boma ba hôpitaux la fa ba spécialiste bazaliao pourquoi bozo abatu na biso botinda ba kana banda mboka le Maroc du footy zéro footy et puis ça en Afrique. Les hommes indélés, les hommes Maroc pour se pembe africain. Voilà, mais est-ce que la manière au bout ya ponani. Bon, il y a ça muta spiritualité, il y a moi il y a qui des fois tant que notre talent na HJ alors ba qui lié au Kenya Maroc était molimo na ye ba ko sangisa ngo na nani Mobutu te ndenga lobaki quoi. Mais docteur a été habité pour la Namarambolo pour un mauvais comme il va perdre sa mémoire. On va tirer na SMK. Mais ve banda kendaki a on a SMK via banda otambo. Na on a mon aveta otambo na SMK. Vers kende to ke to suivre to zo la vidéo kuna na Maroc au bar otambo la bar c'est ba physique. Malembe. eloko la tika ko salama te banda via kenda via la libé la urgence kaka la urgence na urgence
siko finga te po Jemima Ibele alobi awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures s'abonner na yo okozoma information ndenge esengeli ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Mais ve banda kendaki aw na semka via banda otambola na mona vita otambola na semka via zo kende toke to suivre to zo na vidéo kuna na Maroc o ba otambola ba osese ba physique malembe te eloko la tika ko sala mati banda via kenda via la libé urgence kaka na urgence ya on pe na zo senga na bakonza mboka ayina senga na bango boy so bo pito o ezali na kati ya kisasa ba spécialiste bazali pourquoi kotinda bato na biso babimaka na libanda mboka ata mutu moko akenda libanda mboka azonga aza te bango to badayaka kaka bato bakenda kosoba sun libanda bango nyonso badayaka sege awuti kuna na libanda mboka adaye des fois bakenda libanda mboka adaye papa wemba adaya akenda sote mais azwaki maladi kaka kuna mais adaye tokufaka na kini biso malamu tokufaka na kini honneur na biso eza na kisasa toza na libanda mboka tomona eloko ezosala te seki bahopitau oyo ezali awa baboma bahopitau wana mpa baspécialiste bazali awa pourkui bozwa bato na biso botindaka bakwa na libanda mboka Maroc futi zéro futi epe eza na afrique mais eza mindele te Maroc poche pembe ya baafricaine. Voilà, mais lelo est-ce que souvenir ni amala mozo garder toujours pour les dingo ou ils ont là à chaque fois tant mozo qui s'amaliwa ya dingo. Bon, edingo asa mutu moko azaki très social na bato. Souvenir na makasi pas edingo non abimisa na mwana ngai. Fibo wana bozo mona wana atake kache. Donc eloko atikala na fouiller ya makasi lelo na loba. Donc le dingo azate lelo ba ndo mona mwana eh. Je comprends. Ngai bolongola nganga na sina koli na nganga masa na nganga. Je comprends. Le lobe ko kanga pe dada. Yo zanani. Donc yo ko bangana zanani boko tina pe na Maroc. Yo zanani. Mais quand même le petit kenga. Pas de que champion dingo aza muto ba makambo ba yo ndima mona na yo à apprendre catch auprès dingo. O bangana au sacrifice to bangana no côté. Na ko banga eloko wana te mutu na mutu azaka na chemin na ye. Moi tanga lingi arna ye za lokanga papa ndenge na lingaka ngo. Il y a des anciens catcheurs. Oui. Moi, je suis une petite opportunité. Landa chemin na yo, lelo yo wana do sala pe parcours na ye. Lobi lobi ba ko lobi la pe. Ils sont là on les appelle bongo. Est-ce que sacrifice existe à rapper dans le monde de catch? Yo pepe sur les cas na beta pour là que vous sacrifiez pe mutu moko ya famille. Bon, c'est trop dur à ko ba que sacrifice ils dans le monde de catch. Catch c'est entraînement. C'est un entraînement. Ce qui est le spectacle au Bossala, au Mikatelemi, au petit coup de tête dans les vides de loin. Mais Moutouna Moutou, Azala Ndenge Naye, à Kenokoluka Biloko Naye. Ce Biloko nous permet de faire bon. Sali. Netiye, il y a un noble Saoud Micho, tu vas Mona. Mais on a une spécialité Naye. Ce qu'on appelle le bani, l'entraînement karato, ils appellent un spectacle. On a besoin de Kissi, besoin de Kissi. La Kissi, besoin. Voilà, la question mon papa. Sur le champion à Koufiboy, Babylon Razali Nango, Bago récupérer il faut cérémonie, il faut service. Et ça la manière, Batumbango, Bilon ça manière. Tokosenga mukolo na bozala bato ebele ba journaliste bozala ebele. Au moment du spectacle ndenge ni tokoluka récupérer biloko wana ya vedi, au moment yango ezaka cérémonie moko ya makasi et puis bato bakozana bazemi fu balongwa. Ko bazemi ko kwea. C'est ma règle, il faut dans musique. Base la coupe musique à 200 mètres. La bobette, Simbo, on la toujours. Bobette, Simbo, écoute, on a 5 épées à la coupe. Pour eux, à ma bé, ma casse. Alors, ça c'est bien. Et ils ont maman la cérémonie. Tu vas assister en gros. Tu sais, du corps est dit, oui, la morgue, voilà. Bon, le déjà la morgue, ils ont un jour enterrement.
tokolonga bien on a morgue été tokozwana nous tozuna nous corps à vie que to exposant quelque part bien à stade moko boye tomani ba cérémonie na biso oya ko kena ba pouvoir nous sonate pouvoir nous fait que pas na biso oza na petit dingwe bien azali makiliba azali bien to ça les cérémonie récupérer biloko papa na on charge on tout bobé ça makiliba mais yende a kozwa ngo bona na kozwa ngo. Donc voilà, le fétiche est réel. Merci mesdames et messieurs. Nous avons un ancien catcheur. Je pense que Masolo Zamo Belé, on est ensemble. Faux papa. On a mis ça dans le monde. Il va publier à Koufi. Mais ça n'est loko où on a pu comprendre avant la publication. Na loko à Yebisanga. Tant que Yebisanga qui est dit à Koufi, Nazaraki a banda 21h à lobby. Si ce qu'on a là l'été. Banda banda le la kaka. Ça fait mal. Mais est-ce que tu vois la cause ya liwa ya idingwe yoza muto za na ye vraie cause ya liwa ya idingwe sani? Bon, vraie cause ya liwa ya idingwe na ko yeba te po liwa ya pas mutu nyoso te. Bana bana ko bela idingwe bela ki idingwe bana ko bela moni souvent musala to salaka poka ba gouvernement na biso ne ba kipa biso te. Ce que ça que ba to ba kipa biso mais tozala ba vieux tozana ngote. Edingo aza moto abundi to azwa ki déchirer na mukongo esenga ke ba opérer mukongo ndenge abakoma ki kokende na ba HJ Edingo aboya ki kokende voyage 2 fois 2 reprises yemora boya voyage ko ki ko baso boya ki kokende voyage en 2 reprises. Première reprise ba kende première fois ça la monde bo voyager bo kende bo ba ngi ba décoller bo li papa avion et salaté non et ça le papa avion et salaté et dit mon en kati avion atomboka silika bakita baluka ba tia bango ba kende ba hôtel ba ko lala boya alala na salle d'attente avanda wana ti mon vieux bijou qui envoie tayaki azuye nda memaki en hôtel ba kendaki na délégation ya ministre on a bossé ni Kombola. Baza pe na champion baza pe na corps na Maroc. Nde ba kenda ki wana deuxième fois ye pe na escalier pas mata na avion aboyi. Abia okende te. Abane ko boya pona nini? Bon, il y a ça muta spiritualité, ye mora ye ba ki des fois tant na kino tale na HJ aloba ye ye okende Maroc te molimo na ye bakosangisa ngo na nani mobutu te ndenga lobaki quoi mais docteur ayaki abite bolanda makambo aloba te po mo va komaki na ba perte ya mémoire mo ya wana oloba ne makambo mosusu mo ngane to swani mo ngamo na comprendre na ngai ya TV aza na ye na etawa salangere mais ça passe. Mais voyage tour motivation za kinini ye moko nde azaki motivé akende cette fois-ci ou ba motivaki? Bon, ye moko azalaki motivé. Vous avez fait ministre apportaki ataki ba effort na ye ya belé azalaki pe délégué par maman Miss na mutu moko ya ministre nde bazakuna nde bakendaki donc banda vi akenda to benga na ba appel vidéo et mon benga ve ba appel vidéo na mona ka ve ba tia ba singama bo awa monsieur le kabwe asonde wana kwa ne ba benga ngo mon mère aza wana bo mère vende ni nzamba bakoko sunga kaka de lobby na zaki seku na moi lobby na 9h na kuna ba peine ba conversation awa to solina maman Miss alobi ki akene po maman Miss ba se place aza ba séparer bango na vie aza na se maman Miss ba tia likolo donc soka linga ya occupé vie fa kitala se occupé vie pendant un temps a matière qui hermo atiki Zaka passe. Voilà, moi aussi dans le gouvernement congolais ba lela idingwe comment ba honorer le lengeni. Premièrement, eloko yemo na bande ko insister abande ko lela ba sa le monument. Batika ko sa la vie monument te amona monument jeune musuto lekane na lemba amona monument igota nzambe. Ati bazoli nga ba sa la nga monument mukona ko kufa. Pour nini te bakosela nga monument ndenge nazoleka ngo boye na mona ngo baza na posa basela nga monument soki nga na kufe bino bomonela nga monument ngabia te moto na ngenge bakosala nga benga yesu va pharaon
na rejoindre nzembo oyo alingaka mingi eza nzembo ya Sami. Ya Sami soki komunda nga lokola komunda na ye dingwe nzembo Madilu titre nango eza ya Sami nakanga nzembo wana mpona edingwe amaka ebele na motema na ngai nzambe apesanga pema medingwe apesanga vie. Lelo format yo yendo commission lelo oyo naza première moto abimisa mbongo afotelanga ndako se edingwe première moto asalaki nakoma responsable se edingwe asala ebele mpona nga asala ebele donc na pasi moko eza pasi lokola bato nyonso te mpo lelo oyo nazala reconni na monde entier se edingwe mpo lelo oyo nabunda nazala oyo naza se edingwe donc naoko kokende ndako te donc naomona nazalaka biza nazalaka boye naondima teke edingwe akufi mpo namona sere na ye soki namona video mo bone bakosela mokende na ndembeke edingwe. Merci beaucoup. Champion ok, voilà combien de champion ok malabu on dit il est combien bébé ah on est raconté quand lali mon frère body oui voici d'ailleurs avant bien champion ah et comme on me fait deux champion Kofi ah t'es mon frère la gars t'es de la honte du matin d'abord champion Kofi mon frère là Kofi champion là chigi vraiment to la gadi bien na wuti te zo de kotala pour faire na ngana chigi les jours bazo voyager to la gadi peut-être bien grande sœur a tiki ngana ye na beto to fadi ngana ye grâce à la kitina c'est à ce moment biloko ko voyager na mo wuti ka biso ni bana champion zo solo na
alors sur le ministre ya sport ni bazula kana pour voyage na ye ayo yaya yo kukutanga 19 ans na champion na Asinya vandi bien les jours bazo voyager balongwa bien na zongi na kena nganda kugena vanda kusola ka bango lobi butu ya lelo na ba 22 na yo kasango le dingwa kufi de faire la kufi donc na zone di matin pour la grande section na ba 18h boni champion habité en tout cas ça va pema na ye ezabie à part kaka ko kosonner azongi su ko kosola wana mais sinon ça va ko kama 22h nazo mona petit frère zo benga ngake champion akufi nazo ndi matin non champion vraiment abeli makasi abeli mingi asali ko libela maladie ba fièvre ma maladie moi ebele bela mike bina mukongo ko makina problème azo ko ka bando tele mal susupe comme nous avons simbe kaka po tombola ebo il faut ko simba ye wa tele ma tout droit bo isaki ma passe baiki non bon champion ma collègue ko vimba mais et comment il a on dit wa bali ko so bakisi ekitaki na wo yego kita yego koma na koma mu Congo et après ba ba ki fo benda ba kasha oyo wana ko na ko pema so zo pema zo ka zo benda ba crashon ba son wa vancher garcia tsanga so ça va me lobi na butu na ba 18h azo azo sanga John nazo sentir ye azo pema susu ndenge apima kali so azo pouvoir la polo zo ça va ko vibrer mais sinon respiration na moni kama 22h comme ça azaki na problème ya mukongo to yebi yango salobaga azana kiste na mukongo fo opérer yango fo opérer yango etinaki bako esalaki bako na niveau ya nini kuna na Maroc kuna baminga nga balubaki na ko opérer yango lisusu te bako banda ko pesa makisi ko na ko opérer yango za site soka longa na makambo ya kolandele ba mitu na makolo wana kuvimba wana osale kine baba no sale kine fo basi salamu na ye on comment tu perds des connaissances pendant que tu perds des connaissances vers mo mona so abengi champion na afongole misu moko akanya le misu mais azo pema bien on va no laisser na sonde ninge mais kama ninge koma le susu de champion donc nazo na mona ngona zo ndimate akufa kaseka la idingwa kofi mezo kaza lukuta melelo nazo kamwa nazo mona ngondire ndoto me zo kaza réalité mon frère nanga propre amna ndima sina ye ameli liberté propre ukala bula mo frère nanga salanga ya sala kana nazo kokata na weka ndio na vamba na kiti kwa nini pana bana yuko tana yeye awa sababu na chambre na yeye Rosso sinon grande c'est la salibo na bona zambe moto yimbo zambe kesali que ça fait la na pasi na mkono mama na pasi alipata mkongana kukufa na zaba mbula ekubeta ya makasi ngelo msalele asi de sambo mwana mbulu ebeti ama 22:01 nango akati mbule sai aloba na koloba mukolongana kokufa ngaza mbule kubeta ya bakaki ya makasi kona zaba yango esaleli bon na nini na HJ
eloko esaki même na Maroc kuna surtout mpona mokongo bon parce que mokongo na ye abalaki kotelema na malamu te kotelema fo kosimba ye kotambola koto kosimba ye oyo batrouvaki kiste na mokongo oyo etindaki bakopera mwa patrie Bila pour 2 semaines ensemble. Et à Québec bien. Ana chicha bana kolia. Azo tambola tu mukimu. Azo lia azo commandant kola bilanga botolambi. Wa babotolambi. Osa botosali. Como muda matia comme na Maroc. Na Maroc mutania asute. Na Maroc comme na koma. Koma ngozaki ndenge nini? Koma zaki ndenge nini? Kwa kendeki na komate. Akendeki azoloba. Akendeki azolia. Akomi na Maroc alete. Akomi na basoni. Akomi na potopoto. Ya kufi alete. Faire bité. Toi kasi amolobi. Avec biso la mamisi. O champion kufi. Champion kufi. Champion kufi. Eh! Dambalola. Dambalola. Dambalola ka so luwa Nzambe. Soke za batu. Akolanda. Soke za batu. Basimi côté basimi baraté. Oh basimi gamba oba. Oh basimi nio. Oh basimi zeta malini. Abola ya te champion telema. Edi telema. Edi belanda. Edi belanda. Edi belanda. Edi belanda. Edi belanda. Edi belanda. Bobo kasako. Bobo kasako. Bobo kasako. Simaliwa bobo kasako. Basibe basimbarate. Basibe basimbarate. Basibe basimbarate. Akwesi nzeta malini. Akwesi baoba. Akwesi koi Mobutu. Mobutu akwesi champion. Idé de Koube. Champion. Champion telema. Imama maro tulanda bango. Landa matuto sabazasi mango bakolo. Papa qui n'a pas de j'appelle Mina qui est là au fond là. La photo là on a des fautes. On a des mal à se faire. On vous donne la clé. On dit la clé. On donne la clé. On donne la clé. On donne la clé. Alors tu viens ici. Tu sais bien que maman. Allez Dieu de papa. C'est qui maman la nani. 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 Aya. Aya, c'est qui maman la nani. Maman la nani. C'est au lieu de signer. Comme baba, comme baba, sur le matin, on doit y aller, on doit y aller seul, champion telema,
Champion Dingwe mapima Rigel. Comment Rigel mapima. Comment Rigel mapima. Champion dimanche. La chose à bagarre ezali. Ah oui hein. Toi na cinquantenaire. Toi na CMK. Toi na HJ. C'est que spécialiste ba ko traiter vie ba alika. Mais tu les balongo la qui fait ba même na Maroc. Tout le monde est là côté. Pour la Maroc a joué traitement à mon côté. Oh. A joué balongo le momile ba chez na 9e niveau, vient na 6e. Mon mère a kaka aye a bongi vie a zongi. Traitement mo ezala raté. Ce que fait ezala ka ngaba no mona ba face même. Elle mo ka moni faut perdre abimi. Elle mo ka moni boye. Et zo le ngole ba stress. Mais kuna fait asaka yemo. Yemo. Faut faire un bas souci. Merci beaucoup. C'est que ça contre ne pas même qui papa na biso dit qu'on a na Maroc donc nga ku fezali ba on a mo ka de ba sali yango. Eza ba konza mboka te. Eza ba konza mboka ba tika ende awa. Traitement ya ke ko zwana o ezala ki awa. O ya awa eleki o ya. O via banda ko kende pe ya ozo. Mais on a fait accueillir via zone te faire zone na kata certé. Et c'est be bilo mo bo mo na ngote. Merci c'est monsieur pesa ba konza mboka lo bandi. Alors mais ça je pesa ba konza mboka lo bandi. Bon, mais ça, il a repris la bakonza mboka, on va dire que a fait ça icône. Ali champion du monde. On va avoir la responsabilité na bango, ba ndengeli ba ko koye ba ko kunda champion du monde edingo moto na ngenge. Merci beaucoup. Mais Nalimana merci beaucoup ça pour la cérémonie parce qu'il y a accueilli déjà. Bilo on a wana bosa la ronde ni beaucoup ça le panang. Bon, bilo ko wana yé mo ko edingo abota mo na pe comme ne bien edingo. Il y a pas un mystérieux. Donc, tu as vu que papa n'est pas là. Ce qui est à Kolinga, on est au sein de la cérémonie. La cérémonie est au sein du public. Eh, c'est que dans ma casse. La cérémonie est au Kolinga pour tout le monde. Moi, je suis à la Zémez à la Pembène. Moi, je suis à la réglage à la Pembène. Donc, il faut aller à la musique à 200 mètres. Oh. Oui. Merci beaucoup, mes condolés. Merci beaucoup. Non, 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 non. Na quartier on a habité, mutoni na ba mabe po na edi. Azaki na noa wate, azaki na malam po na batu. Mais c'est bon temps comme qui awa nan. Abike non, non. Zamba zo lokumu, azamte manena kimia za na kimia vraiment. Merci beaucoup. C'est un moule beti. Il y a des gens qui disent que nous avons fait un peu de makasi. Moule beta. Bon, nous sommes monaki. On va dire que nous avons kufa. Moule beta. Tout le monde fait makasi. Nous faisons makasi. Pendant que nous sommes zimbi. Soit que la pizza pendant que zimbi. Soit que nous avons côté pour pendant que zimbi. Il y a dit non. Azala qui cher. Pour la mission de Misusu. Azala qui cher. Alors vient moto au vana na yo sike zangobi o na porte na wote benga mo sabi pesa ye ozwa. Merci beaucoup. Sozo landa biso ba bureau à l'état ya ebele ya makasi. Comme ça to ba docteur mnene ba mettre. OK. Balon le na baron kuna. Oya posa na mutu te. Asafi na former biso pe makasi te pesa. O sala ko yo kaka o fino pana matete la kisedingi. O mema don yo to mema. To mema nyo so la vie mais toi na makasi. C'est permis ne boye parce que section na tongo pour filmer biso boyo kama ona biso. Ko me gidiba. Que ne petit coin non. Vous voyez na mabeti ni te. Akosolo na mutu nyoso na poso nyoso. Na isa dambe na sabu. Isala ngo pasi pour le champion. Pasi makasi pour champion non. Non ça bon que Dieu que son âme qui repose en paix bon dans ce sens-là bon on n'en peut rien faire hein. Ah merci. Taka na ba niveau ne na saka na matete. Ba msune me ba kenda ba gombe ba ntime ya tika biso ba matete donc biso ba matete pe na to kuso mutu mine. C'est asimisa biso moto te na sai papa mo malamu papa mo social sur la malamu. Te bakao de bouta asimisa biso lo côté mais azalaki papa mo malamu ande ko conseiller pe biso mi. Ke to banga ranzami.
soin ni famille na itikale kolemba na ni mutu là à sa place on a mis tout le à disposition on y awa biso na ba na ni pour so disposition chaba kiti to bani na ndenge ya kanga awa modimo ya vie eza awa on va faire toutes les réunions ici de façon que tout sera à disposition awa ce que tout les matériaux kende à ce que tout les matériaux qui na stade de martyrs oui à ce que tout les matériaux qui na terrain mais plutôt que de partout ezaka ndenge tosala mais na kuindi ba mulimo wana ba division moko pe ezana moto comprendre division moko ezana moto mais sauf amara musuto solo la mona libanda ya caméra mais mabeza là c'est bijou qui nous ont fait pas donc c'est des choses on verra ça donc dans un premier temps conseil on a pesi kaka ko kaka ba mika oyo eza masolo famille masolo na kamera te bila programme de pesa papa toujours ba idée là l'état on l'a même biso on a pété au ya aussi et à un moment où il est out voilà tout ça na matete et pas ya Edi donc le pan ya Edi yango yo ande ko bazolela déjà Merci. Là, je tiens à remercier Madame Alandi. Je voudrais que ça l'interview. Les acquis vers 18h. Il y a béni petit frère Alandi pour annoncer une nouvelle. En tout cas, tu dis que tu peux te les réseaux sociaux. Facebook nenezala mala da dia olala tona yoki ya gangi na bimi na salon na tunye nini oya ya komeni nga lobi champion azati ngabi jamais du coup ya yo sala belle vidéo ala kisibiso ndenge azaki na basono ndenge akufi donc ezaki vraiment insupportable douleur wana c'est ça en fait, ça a qui un problème de colonne vertébrale. Après, on a besoin de faire ma colonne. Voilà pourquoi le gouvernement a décidé qu'il va être en dehors du pays et que nous avons soin. Première méthode, ça qui bien parce qu'on parle avec les Akiliens. Et comme à Tamoko, à Yokota, comment les médecins. Non, bana ekolo bana e sokota makoti na koma tinga kufet kanu en tout cas Edingwe aza tout simple asaleli mboka oyo a honorer yango na kozwa ceinture koya nango il mérite vraiment à honorer na liwa na yeba kunda ye na ba norme nyonso esengeli gouvernement ndamemaki kuna zwa soir tellement que nzambe a décidé akende mais non ça demande que azala honorer ba kunda ye vraiment l'honneur ya makasi parce que c'est un baoua pour nous asali pe histoire le voulait tomber que là-bas à la biso
aza icône mpona mboka na biso. Alors il faut bakunda ye na badroit moko oyo esengeli na honneur moko oyo amérite yango. Bon, à ce qui concerne mon pouvoir, on est à mon métier. On ne sait jamais ce qui peut être la solar à dans mon bien avant que ce qui m'a couché beaucoup de choses à l'époque. Donc, la place où on a, ils ont mon campagne, ça m'a dit pour ça. Nous nous représentons comme étant que la famille, parce que nous sommes vraiment ces mecs qui n'avaient proprement dit. Parce que sa femme, c'est notre aimé de la famille. Il y a une famille élargie, famille vraiment propre. Il y a une émission à Dibosso, il y a mis Balé à Mobali, il y a mis Satouye, moi je suis la 4e de la famille, 5e Maza, 6e Maza et 7e cadet Maza. Donc, on va pouvoir, on a soit, on était là, parce que on a format qui a d'ailleurs automatiquement, s'il faut qu'on tique, il y a plus ça, il y a des pas la guinée, la moine. Parce qu'ils ont ça, ils ont l'état, il y a pouvoir. Oui. Quand nous êtes en train de la mission, à Mali-Grantière, c'est le temps de la depuis 5e humanité, si nous avons eu diplôme dans la dans l'université, dans l'université, avant de commencer dans la famille. On a vu le salaire avant la lumière qui est. Donc c'est un homme, il était un homme gentil. Adam a été un homme humoriste, jamais. À soi, on a pété. C'est un homme humoriste, on a tout molli. Donc chez nous, on était un rôle, maman, on est aussi, quand on tourne là. À l'effort, c'était comme ça. Même si c'est mon bouton. Yo so ki ozalaki ka makamba kachite ozala pasteur ongoza pasteur moko osali kombo moko ningisa mokili kwa ozana okacha mutemo yo ozana ngo eleki ba pasteur ebele na mobutu champion bamali na mutu azanga te mutu alela te mwana mwasi moko kuta banda okanga misi suki azalaki na mwana na ye ana hôpital no meko mwana mwasi na ye kosenga misi mbongo po bazongisa mwana makila amisi abengi nga Pauline yaka noki otakeza nda na kiti mbango nakomi o mwana mwasi akanga nga suki asenga apese mbongo bazongisa mwana makila est-ce que na koko pesa ye tant to discuter problème na champion coach amisi akoti na kacha ndako champion tuni mama ozolela nino champion mwana ngai akili esili champion zumbongo na poche apesi amisi na kati ya chambre mwana mwasi ana pe atourne akenga pe na tikali amisi abito mwana mwasi akenga abi champion apesi mbongo champion opesi mbongo ndeni otuni te champion abi ami mwana mwasi azolela bongo maya misu mwana makila bino bofendisi na Pauline bozo poser ba question bongo soki mwana kati motema amisi abi champion kopesa mbongo bongo telika mama kile boso mwana nake okufa abi dingo mtabomi abi te so mwana nakufa za kamba nzambe na pesi pona souci ya mwana ana pona makila akoko umela te donc maman, merci beaucoup pour la Mosebele Sikaki. Azaki dans des maladies, tout le monde a koloba mais akina Maroc akina pas ou meta kati. Tout le monde dit ma kuna malamu te, ton négligence, ton négligence. On angai likamba liwa mutu na loba pesa likamba nzambe. Eza likamba traitement te. Mutu musuka kokozala awa kufi. Mutu musuka oke kuna kufi. Liwa na nzamba bongisa okufa na Maroc. Eza likambo nzamba sala rango na kati ya mutu. Ke liwa mutu na mutu eza ne sika oyo ekokute aye. Ya ye nzamba bongisa ke kute kuna na Maroc. Esa bo.
Merci beaucoup bamsu bakoyeba te bamsu bakoyeba te ya edi azalaki na bana est-ce que atikaki bana to atikila koko tolika papa ya bato tout mais bana na ye biologique oui edingwa botaki bana misato botaki mwana mwasi ya liboso ya mibale mwana mobali ya misato boyebi edie mwana liboso ya mwasi nene akufaki namoni bomonaki mwana ne ya mwasi akotaki ya miradi Jésus aboti bana na ye bomonaki mpe na kati ndenge akendaki kosimba baleki ne azolema na bana die mpe aboti Jessica bomoni mwasi ye wana na bana bayaki fandaki wana aboti edingo aboti aza mpe na bakoko. Merci beaucoup. Bobongisi ndeni mpona matanga to ya kolela kaka awa to kokenda. Bon, mpona matanga edingo aza mutu wa bato. Azali mutu wa leta. Asali œuvre na mboka oyo. Aza champion du Congo. Mutu oyo akotisi ceinture na kati ya mboka na biso Congo po apesa le pulmonaire ya mboka oyo ya Congo ezedi. Na ceinture na ye soki bakonzi babe siko eza mokie mpo na ye ekoki te ekokolongola esika oyo okekolele place botokokende soki bakoloba te boleleka na résidence ne tokolela ye awa mais toyebi ke veilleme actuelle ne ekozala awa te bakonzi bayebi esika nini bakobongisa mpo balele mpo aza star monene aza kaka mpo na kati te aza star pour na ba star nyonso aza tata pour na bana nyonso aza yaya pour na baleki nyonso aza mutu abatu nyonso po nga na koloba nde yango. Merci beaucoup mes condoléances. Merci. Voilà maman me koza moko côté télévision to ki to nini yo ko senga na bako parce que ya eti azala ki champion ya Congo. OK. Na ki champion na yo wana to ko lela ya eti na matiki. Okay. Va pesa yeonder. OK. Biso ba panzi sango tambola kanzela moko na biso. Bino libota bo sengi ba. Ça c'est la bagnotte par rapport na valeur ya eti. Et donc champion oui. A pesa honneur na kati ya biso le loso de la radio le pas ba minele to na champion directement to mona kaya eti. Nini oyo yo okoki kolobela bakonzi tala caméra bien peut lancer message na premièrement la ministre à sport premièrement la président de la république après la ministre à sport oyo asoki paka na sport mobimba zo a kati tout nyoso foot s'adresser na ye nini oyo libota ekosenga mpona bakonzi. Premièrement to sengi na merci mingi et pas ministre à sport oyo alongolaki nanu ye awa komeme na mboka Maroc mpona kozwa soin na ye soki azalaki na susi na ye te alingaki alongole awa te lokola bazalaki na susi na ye balongolaki ye awa bakende na Maroc mpo bayebaki na décembre ezalaki jubile tosenge mpa mokonzi na biso Fati mokonzi ya mboka ye nde tata ya mabota nyonso ya Congo mobimba aokela biso mawa aluka esika oyo nini tokoko lela papa edingwe na honneur oyo apesaki mpe honneur na Congo na ceinture akotisaki na kati ya Congo. Voilà, merci. Ok, voilà. Est-ce que baguerre au salon a ring et comme avec Tina ma vie pour te moni ata pas même c'est une quartier baye. Non ba quartier ba oui belé pe bolé mabango parce que c'est les dingwe qui est l'icône des catch. Motomo kwa ko boya ngote. Motomo so ibisoni les loto comme ba responsable de la Sima catch, tozolia ba mbongo la Sima catch, c'est Edingwe. C'est lui donc je peux dire le propriétaire de la dolotologie des catchers congolais. Donc c'est Edingwe. Il n'a pas nié. La catcher baroye belé. Et ça où tu kaka récemment voilà. Donc la catcher baroya peut continuer voya. Mais la zone bimana la bande délégation le route al sous est baroya peka. Très bien. De rester route est on a baroya na bokas na yo baroya ko le Edingwe spectacle nous a tellement belé mais tout monde moi ndungu mweza na famille côté msusu baroya ko le la mate côté msusu et ta ke bino pe ba catcher organisation na bino éviter bo ça. Bon, catch et sport moko oyo l'État a reconnu officiellement. Et sport oyo tout ça là volontairement. Parce que au bout du balabala teo que nous bundala ndenge na yo. Ndenge to bundaka wana to bundaka na ba loi o ezali ya fédération, ba loi o eza ba loi sportif.
famille Zoloba. Bana quartier Bazoloba. Parce que ici c'est la maison du champion. Les anda qu'on a place à Vandi, à Vandagina Bande qu'on a na quartier. Kuna ezalinda pour la famille. Oui, bazoben dans la mais pour na la décision à souka et où dans le gouvernement. Parce que Tokolo Babo est bon, il y a za icône. Bagolo Baba olela e kuna na place des stars. Obo yate parce que et le tozota la paix eza espace. Espace. Bon. Décision à souka. Gouvernement de Royana. Très bien, gouvernement. Une dernière question. Au travail, dis-moi ce qu'il y a. Bon, ce qu'on a vu à Tunisuba, au monde, on a des paysages qui font les lois Nazalani, Nazali, et dis-moi ça les belés. Nazala Banda, pour Nazala Bamituka, Nazala Kaché responsable. Nazala Banda, pour Nazala Bamituka. Ce qui est dingue était les temps où nous sommes à vie. Est-ce que Nathan Bebo Kota mais tant on a le dit que non, et dingwe, c'est-à-dire nous allons reconnaître Mingi. Merci. Merci beaucoup à vous. Chef, que ça soit les années. Champion Lobaki qui est avant que Koufi et Bembenaye et la tête. Et Bembedingwe pour la tête parce que et Dingwa Banda pour le Bamamouana na Kanda. Parce que tout le monde a mingi on dirait gouvernement la biso azopona ba discipline ya ko soutenir bazobo sana que non ba discipline nyo surtout et dépendra na département ya sport et loisirs bamaka musu suvia banda ko lobango abanda ko loba pona Kanda. Alors après liwana e atabiso pe ba katier to bondela e que non te vie soki osaline ngwana ba valeur na yo e kozala ba foué. Alors appelez le roman pour avoir Koufa, ceux qui a Koufi, Banyama Sauvage va revenir à ma tête. Mais jusqu'à présent, l'autre a remarqué Kaka, alors qu'il y a Koufa Moula pour rebêter ma casse, n'a les bêtes, les bêtes qui l'ont dit à 19 mai, Banyama Sauvage, le monde va monter dans la qui est bénéfique pour la bête, c'est rien. Yo, ozo et baté que non, Bamakamusu c'est la prophétie. Alors, la prophétie, Moutapolo, peut-être que non, pour le Bangomba, il va déplacer, et ça, Ngombe, il va monter. Ceux qui ont sali fort, c'est ça. Sur le côté, il y a 4 profondeur, au moins la réalité. Oh, nous sommes au tombeau, ce sont des manières sauvages. Amen. Sauvage. Matende bana bayo karaté matoi bakata. Mesdames et messieurs, tout ça va toujours on a matete. Tout le monde va bakati baye. Nécessaire condoléance. Ça va boy, pour attendre à tout droit boy. Champion de lutte peut-être na habité. Ozomona na ozo kana ndenge ni bon omoni bato miso bamona ka edinga kofi nga na omoni edinga kofi te na monde mapapu oyo nga nazalaki nango ekatani donc moyen na voler lisusu exact donc nde naza boye je suis tellement abattu na niveau moko comprendre te bato bayebi nga na vie nde bango nde baomona passion nga naza nango donc eza pasi mpe balobela yango te eza nango nzela na biso nyonso eza nango nzela ya biso nyonso tu tokotika yango lisese moko edinga banaloba ava kufaki mbula ekobeta mbula ebetaki alobaki ke banyama bakobima na matete tomoni jusqu'à présent eloko taparka mbula nde ebeti edinga alobaki banyama bakobima vous tous tels que vous êtes là vous êtes des aveugles. Oui, même la caméra na bino, ils ont filmé Gabiso, mais ils ont filmé Kati na ngai te. Donc makambo wana eza makambo moko oyo ne ba mystère caché, eza makambo ko komona nte. Papa, edingo azalaki mutu akisi reconnu. Donc eza biloko atembete biloko mususu. Quand banyama wa ba so bazobima, eza pe na bato oyo TV tika et ça la maboyete bato bakopanzana bato bakokima maître auto loba banyama mabe wana
kasi ozomona badésordre ezosalama banyama mabe edingo aza na couche nyonso ya bato po koyeba edingo aza na bakoluna bazalaka kote na ye edingo aza na baministre edingo aza na bagénéraux edingo aza na bapaster edingo aza na baartiste comédien donc edingo bamusicien donc banyama nyonso wana epuse na biso edingo azala musicien okoyeba te oui edingo azala musicien edingo asala théâtre edingo abundi catch edingo asali makambo ebele abeti mpe bale sikotambo alobi banyama bakoya zwango ata na sens wana ke bakatcher bakoya bamusicien bakoya banimoni sens oyo olingo ozwela yango na sens wana parce que yo oyebi edingo na sens moko mais kozwa yango na sens wana te nalobaki soki akufi ebembeni ekopola ye alobi ye nde alobaki ebembeni so akufi ebembe kopola mais edingo aforme bato te bato mpe bayebi ke non ebemba vie epola te mpo tolela yango na honneur ezali estce nde eza makambo vi anda osala yango ye moko anda osala yango na bato te biso mpe toyebi makambo mosusu yango nalobi ke vous êtes tous des aveugles tika biso bato oyo tozomona tosala makambo na ndenge na biso edingo akopola te edingo akobeba te na butu deja tokotaki tosalaki makambo nyonso baprésident nyonso bayebi makambo tu bayebi oyo tosalaki oyo tokutane na butu bazalaki edingo akopola te kore edingo ekoya mpe bakokunda yango ezodépendre kaka na grandeur ya ye moko edingo ndenge azali na bamikolo ya suka estce banaye koprédire liwa na ye bon edingo premièrement edingo ntango alinyama ata akende Maroc avion boyo okende avion boyo ekopela aye moko mpe en soi alingaki te preuve ane nasalaki émission moko avant mort na ye émission wana nasalaki ye moko moto atindaka nasala mais bato bafindanga bato baloba n'importe quoi mais tellement toala na basekret moko caché ya biso mibale nde edingo akotindanga beta ye mbata na ye na beti yo mbata okangisi nonga nayebi ke edingo aya kobimisa ndenge tosala ndenge nyonso kaka oyo oyebi mais toza bato tokenda na bamakambo mosusu te lokola tokoma okenda makambo edingo lokola bablage edingo aza personnalité mpenza ya makasi donc tokenda ngo na bablage te mpasi oyo eza na biso na motema ezala mpe na bino motuna moko ezali alors na batanga bamatanga balobaka ete bato bazwaka baconseil bayekolaka makambo ya sika na liwa ya edingo evi ke yo ozalaki na ye econseille oyo nini yo kutu ezoloba na liwa ya edingo econseille ngai kutu oza na liwa na ye bien sûr yesu kutu akufa econseilla yo te yo oza chrétien yesu ntango akufaki econseilla yo nini yesu akufa un point trait edingo akufi un point trait nga nde naza immortel pardon yo lobi mais edingo alobaka ata bato nyonso bakufi nga na kotikala yo oza nani naza mwana ya edingo ya molimo olobi lo maboya boza basekret baliene edingo nayebi te ndenge naza enfant chéri ya edingo bato nyonso bazawa ata moto banda kotuna baweso enfant chéri edingo bato baweso atikana makambo na ye te makambo wana bato bazowelela yango bawelela yango mais toyebi ke edingo abotaki quand même mais apparemment boza na mwa baza nango bato bawelela yango mais edingo aza na mwana na ye mwana ntango akoya tokovanda soki alobi yaya zwa oyo azwi kaka te soki apesi nga chemise nazwi soki apesi nga pantalon nazwi soki mpe bapesi nga te edingo aza na famille na ye aza na bato ya famille na ye aza yanga te biso toza baleki ya edingwe oyo edingo akutani na biso na balabala azwi biso adopte biso mais eza te kakotia biso na famille biologique edingwe a sa famille champion boza barelation na edingwe eloko nini edingo atikeli particulièrement côté na yo moko eloko edingo atikeli nga nayebisa yo olobi wana bakuluna na bafare desi baya kokanga babotola oyo atikeli nga eza yanga moko eloko edingo atikeli nga mutu mpa otikalaka komona yango donc inutile mpe naloba
kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures s'abonner na yo okozwa information ndenge esengeli ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.